moto na mindu nda pamba na pointer yango pasa obaka ki apanzaki nzunga biloko bayibite za kinini na pointer nzunga soso yo na lota mabena butu tala sexinga ote na pointer nzunga soso atakandele kinga yo sakana to konda na pointer nzunga matembeli OK omoni fi yokanga bien soko yebite omona kwa côté de passe ça makasi ko likaba ninga nokuta chaque mutasana mikumba na kobetela ote pa bombi ya yo pe bomba nakosi na bisa yo vraiment si soko lambi biloko ba pa bae obike ba kolena mobile na yo kotika nyoso ba plate bala na mobile zona no buli moko na roti libo bomba we salaire papa kotika la yo moko bonga si sanyo nyoso mobile kasa na photo moni batu kanga munoko akolanda ka partout moi ça fina nga yo mais yo ta so bala matio ka personne mo balinga na basi ngana ko kakate soki ba matina tele nga pe na mataka bano bezate o mena ko tenda ko parti pris mobile azo ba pesa affection na moi ça ini bande ko na likola moi si or faux moi si photo nga fermer mobile côté mobile ina bande ko na yo ça sangisa vraiment elo ke sangi basi alelo kaka tola sabino ba alliance au moins bien na balabala tande bozaboy mais au moins na kati ya libala manka oh rien yon moninga moi si Nicolas fana bala yo na ko simbi so rida ndako ndio zola passer kana pays oh simba to ba logo ati bokoma ko tonda na ndako lokwa botaka nde match stade ngata na yena cha match na ngate kala novelas et puis ngakolo ndako tangu na yena ba 17h o moninga pe na ye o rebi sa ba téléphone ke bo poussa makolo papa le kalokwa cortège président kara na ndako nanga nazo kota na porte muke nazo sotaka bato ndire kede et pas nanga moko awa siko moi pesa combien siko zo moi si na yo obimaka otika ke pa ba voisin ba solo pa batela théâtre na ba novelas est-ce que moi ça bazaka na bolingo bo utaka na wana commune musu po bokoma wana to ko beba to ko changer ona oluba pourquoi le biboé ba fille ebele ba yaka na ba mabala na souci mobile ba camarade yo mobile permettra ba solo la na bango ne ba ko ça moi sinon diabo si tu mobile ko biso. Bonjour, bonsoir, ça dépend R au Bolanda biso balanda biso ya Siara Mboyo TV bambote na bino ebele place bozali et ba bi chaîne ezaka moko bo s'abonner massivement bo s'abonner chaîne na bino yango balobi o nyoso koluka ezaka awa na Siara Mboyo TV awa neza makaba soko lingo landa olga automatique kaka awa na Siara Mboyo TV lelo na plateau na nga na memeli bino Pastor John bino mo boyebi malamu akoloba bokoyoka ye boyebi malamu. Bonjour Pasteur John. Bonjour monsieur. Bonne santé. 5 sur 5 muna simba no kututi ko zanga nanga na kozwa etali bino mais makamba santé nanga etali nzambe ndenge ni voyage le kin ndenge ni est-ce que voyage le bien voyage le kai nango bien po toza que loko sele kela batu azongi ndenge nini koma mutakei nazo azongi zonga mbata 100 fois nazongi po kuna na moyo nanga ndenga na kanisa kite nazongi nanga mbadie oh na ina pesa na moni ke lipeso mwana na pete na bia so ba bali so mobala mutambo OK pour famille s'appelle pour basi bon merme yo moko kolo mo so moni ke mobali moko na vwanga mangeto za na mbo na zonga mobala mapapa na meminga mbo te alors où est le man nani mobali nanga na ngama nzo boyi na metobo tabana pe bazaka bana ba famille balingi kotinda bana bana mabala lokumu po ba profiter mais moi ça mona ngai te tali bango te foje on a bisu yo kama ni ngaso na ki mwasi na kopona mobile na ngamo ko penda on a bike mutema na ngesengi mama liso na ngakota soko yokinga nakende kende très bien omoni Adamu na Eva nani asema bena bango mbale bima nani mwasi pour ça la trahison on comprend or selonga Adam soka chaka lito yemoko engeza nde mususu Adam ne fa basaka miba mais rankine kota siko totana pembeni awa siko moi ça combien siko zo moi si na yo obimaka otika ke pa ba voisin ba solo pa batela théâtre na ba novelas est-ce que moi ça bazaka na bolingo bo utaka na wana commune mususu po bokoma wana to ko beba to ko changer ona oluba pourquoi le biboé ba fille ebele ba yaka na mabala na souci mobile
ba camarade yo mobile permettra ba solo la na bango nde ba kotsa kama sino diabo si tu mobile ka biso lelo moninga na $20 lobi $10 lobi $5 lobi kuna na kweli donc moi c'est libala koza na camarade pe maman moi c'est libala koza na ba camarade il faut trier yo kanga soko yo kinga na transmettre yo vie maloba oyo nde corrompa et valait ça Adam Mbuma po modèle nyoka zala kala zala ko baka kaka kinyoko ya nyoka ba zaka na mutatelemia po maloba ni obima mnoka nyoka konfeke ngana bebisa mukili so yo kinga keba na malobele ki filmu na passe betanga filmu so sengi pardon ko ba betanga ka pamba mais ko sengi pardon esili lobelanga mabeti ka libela to sengi pardon na ko limbisa mais soka na monyo likamango telemi na motema soko so comprendre keba na batu pembeni ya mama soko sa bala atambola ka mingi na ba bala po ba so ba idée soki pe libala na yo ate ezanga alliance bango bazana ba alliance ba ko dominant na ba photo nde ba bala nde bazana lokumu alliance yo ko sa na mobile ma neuf azanga tina soki bolia ka bien ba ko komela bilonga montre ko bala ko leka ba bango mais pasteur John eza pe na basi musu pe ya mabala pe batambola mabe yo lobi ke basi ya mabala fo bazaka na ba camarade ya mabala ngana lobi te ke nyose eza bien nazo ko englober nazo peso ba piste au danger eza boye bakate bokosela mfutema na yina batu bapesa ka mingi libabe mbangu sa ba comprendre ninge bimeli biso ngana boye loko wana na ba no vérité et bela ba prière bo division de famille et bela ba prière batu ba ba victime ba koya batu ba nuna abimi mutu mabenda ka boli famille yenda loki mwana pa bota te oh rien oyebi yo moko ba piste te yo kanga pardon na transmettre ka vie o ya solo soko yo kinga po beba isa passe pourquoi le biboy basi ya mabalo ba beba ka isa na ba cause différent aye ena yo kana no yo moko mto tuninga acte numéro 1 fille wana abali mobali na libala ya solo to landi mbongo de deux ya mibale est-ce que ndenga ke libala lingai pe mobali na fa normal mobala cha alliance mais ake mona makamsu na libala zo se pelisa eta bi ke mobala za fantire malgré to la tinga alliance yeba bandi ba jeu de tara mobali abala mais atika mobulu te donc moi ça joka ke pe bita o matinga na sanga ki ba ex ye pas la musi de soka folie mama ça on comprend na lo bawana e inda kaka soka ko beba e baby ba muke ayoki mobali na sango bambanda makanga ka mutema zo c'est la tinzamba ko sala ko simba ba su mingi te yo kanga on a biso ba vérité na misusu pa na lo bawa ba si ba baby à partir ba camarade tala ko ba biso na kenda ko pitina te na kana lipapa mais ndako na tellement na bombarda ka sengo ko lia na ba sinyo sa lo pango ba ke porta muto aza foyu mais ndenga lesa ka mwasi ko le kabiso mibali bana ba cravate asali ba commencer à réunion ko linga boule pa ko tse diabo abo malibala pa ngo ba se premier ba ko soko ba teyi mabanda na novelas mama ko fanda ka yo mo ko tala filme dama no tala filme bando ko tse ba dega théâtre ngo bandi omeninga sali osko mo bando ko tse ba chuki omuni osaka zo ba tande ba mobile na boboto omeninga sukeli est-ce que makamba théâtre za biso yo tongo yo ka yo nde bolole biso ko to moninga akomo comparer libala na lokola ya ye or mabale za kombo moko mezana ba façon différent mobile musu lokola nga soka na talo na misu makambo changer au président mobile musu va andi makelibale simi fo masa sentir que boliti tout est bimi er bozo ka ma wana litu nzoka retard à troma bolinge mati fulfula masa ya masanga ona yebisa yo so libala litu na ya misu ko kanga mande ndenge ni manyo soka libala so za wapi so yo kinga so yo mutalibala misu o ka tolela batalibala makofi or mobile pa ko ka kobeta te tango bomi libala mbangu okoyeba yo kanga yo moni mwasi na nga ona kobala mikolo na kilosoka na mboka na kotika ka chaîne RTNC ma film RTNC ça ya mbote ça bis le quoi ba document émission chaîne ka après to là abe baté o se kitala na zo yebisa so yo kinga na opeso schéma o comprendre ngata tala sexinga ona zo yebisa so yo kinga tala mukile beba te soki mukile beba nde manga dem na ife bakutaka nde sila lokola manga ezaka manga ça il faut mukile bebi te batenu ba bebi si makambo to kuti na mukili yo kanga par amour oyebi nini mukili ozomona eyana ba dégâts moko tellement mabe comme na ba niveau belé android mabe za suna batambongo te
okozaka courage bamona kosaka musala sanité mais soki solution kaka na ndako dikunye mati omona même na quartier bofandi nazo bano bakama mike tala okoza pe mwana mwasi excès de bobota koyamba baninga yo zo pese mobali na solo calcul ndenge mobali nanga par exemple ko ba John atanga te ndenge mobali nanga saka na ebo esaki bakama nanga o nde balo bakama minene bakocha mobali nanga ka te ata na koti na ndako boya ko mandoi obenga bango botala novelasi na ndako yo ko bima okesa likamu njoka na sima bando changa litoi baota su mikolo ko tidite comment mobali kana ba bombarder ça vivre biloko chaque jour ça le la wapi muta solution yeyo muna papa ko kosa kama be hein olinga kama mwasi na oyo moko bisa tozaka basi wana fungolinga misu litoi da bando peso pesa secrétaire litoi saka modèle oyo mwaja watu masha kokota bando kosa ma copine na otungisa na mobile na omuke yo pe kisengi tungisa ye ndoko nde bolinga ye na uzebi so banzela soko yo kinga na te ofi tango bima deuxième mungwale makambe changer o mona ka papa ko pesa ka ndenge pe na numéro na téléphone na uno kya mobe na obe obe teke pesa makambe changer o kama kana lopango wana o ya sima botelo kiti yo mtando yamba bango bibini bando ko mopaya bango bapaya bango bakolonda ndako ofunda wa yo moko pesa ki piste mobali na ngai ye bosanga na bosalo bolingi okoyeba so yo kinga yo mikolo verrouillé yo moninga mwasi nanga na zo compter na okoma ba camarade ko solo na bango na kaelo kwa lecture la cour sola na mamicho mandoi makuku janini te biki rouge belagnya ko beba mbangu tala oseka na yo bisayo na kutoka na taliso ko mona tala yo panza bakiti te panza bakiti pona kokwea yo panza basana kopa sana mbele te peko parce que na osomba te basana kopa pia yo mais ya kopa pe panza na yo pointe so to mindu nda pamba na ko pointe ango pasa po bakaki apanza kinzunga biloko ba bite za kinini na pointe nzunga soso yo na lota mabena butu tala sexinga to tena ko pointe nzunga soso atakandele kinga yo sakana to konda ko pointe nzunga matembele ya ndunda o pe ba sama bakua matembe sama bakua na ko pointe pa bika jam ndunda di so mbisi kote na kati o na ko pointe na pointe mbisi mabanete o mbisi okauka bowayo yo sara mboka te tala na opesa d'abord ngaso ina tala na opesa ba piste weza mboka moko fo ba tala iba ko vivre soko moni mobala soko ya exemple comment yo mwasi o forcer ngana somba bonima o ngaki tuna vanda na ndako tongo tipoko te na sombela bonima bokoma ko tonda na ndako lokwa botaka nde match stade ngata na ina cha match na ngate kala novelas et puis ngakolonda kutango na yena ba 17h o moninga pe na ye o rebisa ba téléphone ke bo poussa makolo papa le kalokwa cortège ya président kara na ndako na nga na zo kota na porte muke na zo sotaka bato ndire kede et pas nanga moko et puis tala bendis na zo mona vérité mobali alinga autorité na ebe baté mobali deva batu mwasi tungisaka ye yako sa kokanga dina lingi ba bloko te sima la siko autorité zo sala yo mobali akoti bando kanga na novela zo tala comment zo sona baninga mama ga na moni nani awate c'est là na suye comme il place à bien c'est là ka on va se moi déjà na pesi mbote te ba yambinga te de deux na sauter ba tuloko akede wana zo compter na mutema trois mama ba na moni nga na zo tuna likambo malbi na kana tala bongo ati sana nous place à nos felas et puis rosa ta ye moko na ba taklupa mo ba sentir que o mo bala comment et pas moi ça comment pepele na tuye bisayo biso de mi banto no robot za basha pembe na kanai o mwa peka na porta mi satu zemi inda o mona o lapa ako sote po mankimele kitro lo pesinga defete na quartier wana na tiko peka na lokumu na quartier wana fana cha trophée ako sote mobali finga na oyo soki bosa bino mbale na miso abatu tika autorité na isala comment na zanga tina olingaki nga mobali kasa na faute o moni batu kanga munoko akolandaka partout moi sa fille na ngai yeyo mais yo te so bala matio ka personne mo baninga na basi ngana kokaka te soki ba matina tele kina tinga pe na mataka taba se pa na biso na zaka boye ko tulande so landa yo
okotemaka na molongi okisi na kitambala ekomi total mabunde se te ete tuki yokanga vraiment tala naoyeba no makambo mike kitoko ebalisaka mwasi te nde basi to kitoko babala comportement na akei na stratégie fo taka mobali aza na temps nini talaka mobali lokola $3 talaka mobali lokola match to na premier mi-temps to na deuxième mi-temps est ce que eza lere ya kufra to ya corner ero tokoki komata to tokotikala talaka mobali boye mobali soki aza na mbongo te koyelaki masolo sio makambo makasi te okobetisa libakwa kima ndako yaka na butuleli bolele osotaka bino kwa muyibi mobali soki aza piaka betaki masolo oyo ezosongisa na dosage ondire otyele bitabe aselumuka papa piaka oza nango tike koleka nango omoni mandoyi deja si nayebisa yeke tokofuteka mercredi yango na biya likambo kuna ezani eza ninyo yango dozaka ye mobali akomisa $5 apesi soki bon leki na wana tungisa inga mingi fo te makambo ya famille na nga tika nakoyebisa bango wananga so naoteste yoka te pesaka ye naotokosiko obia yoka yo te mbongo eza nanu te fo tosomba na obana eloko boye na ndako fo tosomba boye bango bakopea bango nsima watanoke pembe nakotongo ti na bar masa mwasi na bala aza mwasi ata na tia aliasi te nakokumisa okwa buta tyebi na match mpo obombi badefo mais kozala mwasi te ke mwa apiaka moke mama e papa mikolo aza piaka te makambo alakaki oyo jeudi olobi na oyo bien mopotinga mingi mpo lokumu na ngesi esila nazwebisa yo yango moni babokilo ebele bakomisa mibale ya famille pepele naokoso te surtout soko nde bokende okosime na ndako naketala mama alobi azobela oke kuna nga mpe mobali zoba na moni oye na ndambo ya fufu orana tuna ozweli wapi kosepela mobali alokoso chéri merci osali mpenza bien osouve nzoka nde kuna osengi na kombo na nga mama e ngai mobali na nga 4 jours tozolia te no basangeli ke mobali mabe ye wana yaya azomona makambu ale nasili ngala comme soko mona feti mokolo koya mpa na bino ata na nikelango cravate lokumu na ngai na mai ye nasilemaki moto asoba yeyo omwana feti dan tokokota bazopesa nga bano balala ngai nafana na bango na makolo kwa moto akola kala ti ntongo nabondelaka bango kaka boye nakobina te na feti kaka boye yo batelaka mwana tomonako pabo kilo yeyo te papa koko yeyo ya ye nanyalali yaka pabo kilo ngai nabina na moke nzembo na yango mingi simbelanga mwana tala respect baboloke basimisi bana balala yo bondelaka bango boye ere nana beti bolole balingi baketoka biloko na sani baponi babuna bango oyo bazotika lokwa muta matanga tala mabakuli na bathomson ekauka ezika mingi tala bafo masango lokwa matanga mai bazoloye maboko na kati ya fete ezokota ya cantine basimi mai na cantine bazokutuba yoko bata fete nani yango asanzi bake torsionne nzoka nde bali bokilo sukola maboko tala bololo na fete bokilo yokunaka yo mpe kisengi lokwa lokoso omoni babofrère nanga balinginga mingi ya belle famille nao bano baverité il faut aza bofrère lokwa biso babofrère neti biso bata yoka ngai nakobalo na kanga lupangu te mais bakomona makambo nango ndire moto asisa makambo nyonso ya libala excellent mobali bazopesa bato aliasi foti nga bazokumisanga ngai na nini pasta nayebisi yo shema mobali moko ya audace so namoni ya bokilo ata aza ya moki akimi classe nakolekisa ye te yaka nakopesa yo kotema yoko baquestion ekole na bino babengani oba esengi nini kuna pende esengi nini wana yo balobi kaka anske omi bamikende balobaka ntango azo balekuwa komona asiabike solution emonani zotokuta mpe na bon faire escroc nazotampolisa kapoka balobi nini kuna balobi minerve tikaki boye na boye c'est vrai bon omoni ya na yo nakorege problème no pana nakotindele mbongo apesa po futa ngo nyonso avant kende kotanga kuna lia fufu ata yanga nakopesa siko lia soki okende zwa tike ntango okende sango mabe mama nakutaki na mobala yaya en tout cas ayambinga bien nakosi bapoint nakotambola na 1000 francs yango moninga so naotambola na mbongo nalingaka bambongo akale be ba 1000 francs sika natikaka na suka nakuta na bol fomonaka biske ata senga tike te ata kutinga fraga na makolo nakosaka nakotala mutu moko naotemisa taxi mais osimba te na pusani moke yo ke wapi otemba ofena chiki tia onde na beni nzoka kaka ntango naopesa yango na soka naotala ngo te neti ondire eza ebele
le temps okende beau frère zakina bambongo asikebe donc nenga na ke mako lokumu ka libala tika la kilo po sango kende malam tant boko sa réunion mambali mabe pas ya tika ye penda solution zanyo ya moninga beau frère soko talanga na kondima to swana na mama lupango pesa bango masanga bomeli o pesa ko semenya kita van beau frère ngaso otalanga na ngamulanga tika la boete na ngara soko meli de fa fesi esi na njoko na mutema mama yenga na meminga mbwa mela kotini ka kanda mela zoba oyo so etikali o regretter mbongo waka mela nani ka bosi sa nyoso na mutema ka mama tango okendale yo inde na sima la ngimi ba na bombi na la 4 o pesa ki 4 za ki 6 te bako ya jeudi to kotuna tala Gobe téléphone. Bon frère, là on na se plagi na ngote fako baksa 9. Zoko kote na wanga ni milangi misu. Kuna na kumisi fako melebe. Ebe osaki bokilote ayo. O mboka bataki. Seko sakana ko pikwa mao. Ya moninga so moninga lore ya yeyo. Waba bokiso kam. Biso to bana famille ko na ba alliance. Ya ba na alliance te. Mais asa lo kumu ndenge nini? Stratégie. Yeba ko tshaba bokilo à l'aise. On a personne ça na matoi. Ayoka. Ya moni na personne ba séance oyoke. Omoni fi yokanga bien soko yebite omona kwa côté de passe ça makasi ko likaba ninga nokuta chaque mutasana mikumba na kobetela otepa bombi ya yope bomba nakosi ya moninga nga tokoza no ba pile côté cop na koyini sondio to yebanite soko pensili na zongisi po lokumo zo pesa nga pona musao na osala soki yango te lokumo na ngeza wa fo yeba ya kata konjo onika ngama ya moto za pe walete bolia nani ya passe talaka musine ko taka na bino oso ba deke tolaka musine mi vendredi lundi ti mercredi mo ko yebi o força mi bali musine la ka bana Thompson o boya ndeni foti na ngate salaire mais so to mbika so se wana o le ka vendredi foje vraiment si se ba pa ba ye azoka dia sane mobile a longoli a bombi na réserve na bisa yo vraiment si so ko lambi biloko bapa bae obiki ba kolena mobile na yo kotika nyoso ba prate bala na mobile zona no buli moko na roti libo bomba we salaire papa kotika la yemo ko bonga sisa nyoso ndengo na zobisa yo yango mwana zobisa vérité mama ko bata mana libala eza ndenge bokanisa te yokanga ko bata mana libala eza stratégie ko pesa mobile na valeur na yo moko ko tala ka titre mobile te tala ka venir na souhait mobile nanga poto ko malobi to sala nini mobile ko sala tanga te coaching na yo mwasi pa mobile efungole vie erreur ezangi basalelo na yebisa yo bozo sena ka ba tabino alliance komanga na lati sur alliance na pesi mboko na famille na bino yo ko tsaranki na mama botanga ko mutu mabe baleki nanga ba ko tala nge ko mingambo o ba otanda ku salite ba commission ba yefo ba fitela malibano ndre ba ko senga nyongwa mapa mais balé qui no so baye bazo ko tanda ku désordre mais ba no bezate o mena ko tanda ku parti pris mobile azo ba pesa affection na moi ça ini bande ko na likola moi si or faux moi si faut tonga fermer mobile côté mobile ina bande ko na yo ça sangisa vraiment et lo que sengi ba sia lelo kaka tola sabino ba alliance au moins bien na balabala tande bozabo mais au moins na kati ya libala manka or rien yo moninga moi si Nicolas fana bala yo na ko simbi sori danda ko ndio zola passereka na pays simba to ba logo ati ka 02 to lobini okukamo papa olobi na ngai boy na article 1 olukaka mbongo zwaka to zwaka te ngapo na li associé zaka maka erande likambo so nazo ona zo tanga so ko kyango te tika constitution na ngai wana constitution pays so ko kyango na bakela bafungola ndako komi propriétaire privé sakana ndengoli pour ça autant de loi pata na bimito mwana epoka so manga eloko te loi ezaki na kati na ko lopia piaka eza mandat d'amener tala ona eza tala mobile net inga so balinga ndima engagement eza ko ba camion so mo ndende temi na parking o sati ko to koma te camion ndena monela lipine okufa noki so ko matipo na mwasha ndima la to koma na mobile ko biso na jante nga mbale so ba bokilo ba moninga ba libale ko umela po ba bonga o santi ke mbali moko
tala pa bokyo na kana soni te bocha wibulu po yo mdasisi yango kaka yo bokos bo bakisela ende na ko sota pembeni pona yo kate na ko sota na mwana mkio koli ça va bibi donc batina zoko so kotuna basali be point nini ouais angalo ngana chama manzaka tui tikango yo o chama manzaka batikela o batika ngai pesi ngai nini tala se mobala boyo côté na famille rankini te mobali mobimba so to lambi miloko ke na nzungu na kenda kokoma ngona mir na sima ndako na likala elali sangi misini mitano yo so mona mobala boyo pona moni ba jeune to lambi so to atwa na ngona tango lipapo pam mais passer to kabila bana ngana za bato no pango te mo kabila bana yo mona sociali kelembao on a commencé mille misini elali 5 na kepe na likala na sima ndako na komina mire elali mitano okoyeba yo kabala tala yo ibale kufa na tongo yo mtabi misaka mbongo tala saka no passer John moi sina wa kabate kabana lero ezali to kaba bango bazo fletcher to konda ngakolo tayo yo saka na via kongo nana ko kolisa nani tano bana nde babebuki na nzala osoma nde bana ba comité yo so mona mikro nde bakosa ga hashi okumo kosa bana hashi mwana kato zo kosa ana 2 ans po zo kola te mwana komile kwa kangama na kolia passion okumo kosa bana hashi ngana kosa bana hashi ozana komia tena mwana bazana 7 ans 4,5 pour autant mwana moki mamika oyo kosa tala mboke sei to moni mboko to vive kana formalité comment mutaki église te mazo senga frère du monde c'est que difficulté le kinani fait wow frère du monde ya seigneur ngana ukeni tala saka na mboko amakambo yindi ya moni mboko ndio sawa foza misuga ya moni nganyoso mwana mikemo mboka tala to suki sawa na mona kili kamo pesinga passe mwana muke ya 3 mois atimbeli ke mama nazo sali kanai faut ya mama te kozanga o sentir que ya ko beze belé tala moni pesa Congo pozo tambola te mama tambolo mona makambo na ko sote ozo mona mutokola ngai seri mo bena kende pa mutu mo be simbita penga ka 1000 francs ere ne pas azo baketi ngati na rabis azo mona te taxi e 6 na zo ba ko matela site ke na lingi bisite yena ngamba ozo wapi ngamba mili wana sovietique donc on a malin betina ndao so na moni formalité ndako be na 21h na comble vide so formalité ezate moi 1000 na longoli 500 e bominga na poko na lala na tongo 500 na bana ba schéma Congo yo kanga tala to vive na Congo na kwata moko koko malobi nzambe kaka donc moninga so ko fingi mutata yibi wana makamna bino ngana jijande acte sali me kote muyibi na etika e pour avoir comme muyibi atambo na fa normal nana pia kiye saka na mboko mutu musaka sa musa pena me kobi na suka o yaka ka lobby mais patron je tanga mbonga la kielo lobby asalani na mboko motema même ça na Congo même Satan ce qui Satan ko tubela pour na Congo et que muke Satan tubela azo banga mabele kitro masu ma Congo atanga na laksa bango me komi ko dubena ngamo ko kolong bango peyo mama o mboka li felo mboka ni so bati mwana reba seple bakomi ko silika bakisi mwana boti boti te o mboka ni vraiment chaka azemi mais na chese mi bolukaki na bota na boti e baby so tika nini abakisi mwana ayo ke okende ko mtachanga mama yeso yaya boti susu omuna Congo mama yaya boti yo mais pasteur faut bota pe na calcul mama nga pona nga bota tina sele zambe zane belé banda ke tongama na bien nanga na nzambe na ofuni muninga ba document amoni ke na zapia ka pesinga 8 na bomba bango pona nini comment ko bomba bana mukomba le kabaki no sensa na lola tika bango bakende décharger eza ba colis oya koki atika la kokita kei nakosi weza mboka Tokyo to koma nakosi fam yomoni mwasi nazo bala mikolo pika pende poko bota nde nazo la okobota
tokopesa bakomba français ti tokoti ya lingala nyonso bana nazaka papa Roki papa Mutombo yeyo papa Kadima papa Geneviève ngaka na kati papa Rosari ngai tala mutango conseil kaka na vie on a osukisa wa tolinga vie ndenge nzamba tia longola souci nalobaka nyonso nakoseka mais objectif ya moko linga nzamba apesi yo pema kanga mato na biyoka yoka mpo bakocholoka na niveau bakuteli yo kopanza na toke noteka garde comme si nzamba alinga bango koleka yo mais linga aza na confiance na suki komona bonheur persévérer opianga raison avant sepela tcholama sali tcho réussite ya te vraiment comment yoki nzala to sepela na fufu vraiment loi ya vie wasala matoi ayoka na mwana base ok tokomi na suka émission na biso bambote na kaka na papa Emmanuel Miyuna Gumela na Brazzaville oya owayo na États-Unis napesi mbote na Ricky Manzaka Marco Loko mobala Blessing na Irlande napesi mbote na mama Stéphanie napesi mbote na yo moko oui merci pasteur bambote ebele cameraman na biso pe bambote ebele chaîne na biso Ciara Mboyo TV Ciara Mboyo TV bo umela staff ebele tozawa donc napesi bato tout bazawa bambote ebele base aux 15e limité donc tous ensemble vraiment na lève tout fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment on est ensemble merci à toi. Ok merci balani na biso ya Ciara Mboyo TV bino moko boyoki pasteur John ndenge apesi liteya mage na seki mage bino pe bolanda bokoseka mais eza vraiment conseil surtout nga nazwi ebele surtout ya biso basi nazwi vraiment ebele merci pour bino bozalaka toujours branché pour na kolanda bémission kitoko ya malamu napesi bino nyonso bambote ebele et napesi mbote na mama na nga la patron na Ciara Mboyo TV bambote na ebele place azali bambote ebele bino tout oyo bolandaka bémission ya Olga automatique bambote ebele merci bye bye à la prochaine.